bana Berlin, bana partout ya bino yango yo. Julie la Congolaise restaurant bar na Katia Benin au événement ya Sika. Bana Berlin posa ko sepela parce que toujours ya Sika na biso kitoko na Julie la Congolaise restaurant bar au fongwami pour na biso bana Berlin surtout. Wamimo ba na yo boye na Katia Julie la Congolaise restaurant. Okokuta biloko nyonso na kitoko bako balingi kolia ba plan na lolenge ya mboka epai ya Julie la Congolaise nyonso ezali okokuta mingusu, okokuta ntaba, okokuta tomsona kotumba, okokuta nyonso otoyani kolia na mboka. Okolia yango chaque samedi toba chaque vendredi, samedi dimanche tozali bongo na bato bengaka na langue na biso ba ange bote ntaba kitoko na kwanga bokolia bokosepela. Donc Julie la Congolaise restaurant bar na Katia Berlin ya Sika de Eye. Donc bozaya kosepela ezali na ba evenema kitoko lokola efumoto kopesa bino olingi kosasa fete na yo ya anniversaire, fete na yo ya modele nyonso ozali olingi kosala detente na famille na yo oye na Julie la Congolaise okosomba kaka oyo yo okokonsome kasi toi mosusu okofuta yango eza okoa okoi kolue salte mais pas agir la Congolaise à pessi à go au fédé na moto nyonso oyo alingi kosepela lokola na anniversaire na ye to na fête nyonso oyo lingi. Donc chaque samedi papa si papa si papa kokolia ntaba epai ya Julie la Congolaise nde ya biso masolo eza ya kovanda bana Berlin bopanza sango bisika na biso tozali kaka na restaurant tozali na bar pe ezali kuna okoya kosepela bapai na bino nyonso epai ya Julie la Congolaise restaurant bar na tendance africaine. Donc kuna bilia ezali kaka na lolenge ya mboka na biso donc tolobaka kino kolia kudia kutia balala restaurant Julie la Congolaise na Katia Berlin ya Sika de Eye nyonso ezali très propre en tout cas lokala kitoko mpona makambo nyonso okoki kosala bafete nyonso nini tolobaka nebandeli yaka okofuta kaka consommation na yo mais le reste etali Julie la Congolaise. Merci mingi na bako bokotala video oyo botala nini osalaki ouverture ya esika na biso tobengi restaurant bar Julie la Congolaise ndenge monde oyebeyaki mindele bayaki basepelaki bana mayi bayaki basepelaki bafamile yaki esepelaki bosangaka te Julie la Congolaise tolobi tobikeno du lundi au dimanche ezalaka toujours ya kofokwa vendredi samedi dimanche nde ezalaka ambiance ya kobo restaurant bar Julie la Congolaise na Katia Berlin bana bundesi bozala kosepela partout ozali boya kovivre baoto baoya kovisite Berlin olingi kolia biloko ya mboka na biso kobanga te le cache Julie la Congolaise restaurant bar na Katia Berlin la seule adresse boyebi yango ezali koleka na se na biso na numero ya telefone ezali wana bobenga mpona kosala deja ba réservation na bino car ba place ezali limité. Restaurant bar Julie la Congolaise na Katia Berlin ya biso bana Berlin ya Sika de Eye tozaya kosepela na Katia biloko na biso esiesa. Thank you.
Je suis vraiment pour son intro. Et c'est qui donc le match très chaleureux. Vraiment, je suis là pour vous. Ah ouais, Thank you.
Meine Telefone, ja, was machst du?
Vamos a mi compañero.
Und alles geschmeckt, ja? Ja. Okay. Wir freuen uns. Wenn es auf dem Teller ist, schon irgendwie. Okay. Das ist super. Okay. Afrikanische Spezialität. Ja. Menschen. Das ist der Modelle Afrika. Ja. Mhm. Okay. Gemüse, alles mit Wurm dabei, oder? Ja, das Sound. Sehr, sehr schmeckt. Docteur, oui, chaque samedi, ils en ont un bien boss. Plus spécial. Ça, c'est les portes. Ça, c'est les portes. Yeah. Le cuisinier.
les cuisiniers, les meilleurs cuisiniers de Berlin. Et les ministres conseillent l'ambassade.